Plan yango yo plan yango pena mokili mabwane ozela plan yango yo veut dire vraiment que tu auras un souci à gêner pena ba bandeko na biso ya basi bandeko na biso ya basi na mokili oyo komonaka mibali basoba te na mokili oyo komonaka mibali bayuma te soki mobali alingi yoyo mpe linga ye ya solo soki mobali aboni yoyo mpe mpona ye ya solo eza na mibali ebele basundolaka basi mpona mokulu yango mwasi na mokili esengeli tozala mokulu baninga balalaka na butu yokendaka ndeki ndumba mosala na yo ya kindume koma na molokola ya ndoki ndoki na butu akendaka koloka yo mpe ndeki ndumba na moi baninga mosala yo nzoka osalaka na kumbi mpona korekipere journe mika ya ngombo nkolo yolingi koyoka te lisolo ya papa aloba ye mama alobaki mosika na machango ya ngola bino moko juge et ça moi j'ai souhaité au monde année et ça m'a posé numéro ouais Sandra asolo ko yango eko mwasi soki oza konzateme na ibayime mpe mika ya ngombo mpona ntina kindumba yebayeba na mokili oyo mwasi nyonso azalaka lokola fololo soki basoki maibeke bana moyebebaka tuna basi misusu ya ndumba basimba bana te na moki tuna basi mosusu ya ndumba mpenza bamerita te mabala mibali baboya bango bato nyonso basundola mibali baleka bango bato nyonso baza bango bakata shop oyebi mpena JC shop na kati ya Dagenham Ifoué JC shop les vieux azali wana toujours na cadre ya encadrement ya bapeti na ye toujours bolingo ezali ozo comprendre boya bozwa des cités c'est bon quoi ba jeune balinga moko yebika moko boire à moi bien moi qui t'a les bêta moi bien moi au travail à car ils a tout là là na moi parler banini place à moi yango yo c'est la kokana esika nyonso zali na pesi yo raison telenkoli ya toline bukaso ba raison nidi epule tedi motokale swa ba raison mwasi ya ndumba akumelaka te na ndako ya libalango mwasi ya ndumba akokaka te komerite mobali tedi motoswaganga na pesi yo raison epata ngombo bateke batuwe na pesi yo raison ebisa kutu ata bato baya kopesanga raison mika ya ngombo mpona lingaki yo mingi mika ya ngombo mpona kiyo Sisi Ngombo Natalie Fani Ngombo Belande Kandidanga Pamela Fifi Musa Mikaele Bino Nyoso Yokanga o Yenga yoyo Nakoma muzikano Nako panza oyanga mongomo nandule oyanga niyanse kokota nandule oyanga mabanzo toko banza nandule oyanga ibanana kolela nandule oyanga ibolingo na kabola kanandule tolina biso kaka topesi mpona basi mwasi ezengeli te na mokili ozala mobulu tolina biso kaka topesi mpona basi mwasi ezengeli te na mokili ozala mobulu
basi ebele ya mobulu na mokili oyo bakoma koseka bango basusu bakoma kocola bango soki aleki na nzela mosapitala ye wana leki soki aleki na nzela mosapi ye wana leki yango nzembo na biso kose ya basi ya ndumba kosala kindumba eza na ntina te kolanda exemple ya militonga kolanda exemple ya makoko kolanda exemple ya Claudine Muka basalaka mobulu te. Ça quoi. Merci na personne na batu nyonso place boale kitoko vraiment oza mutu na bino tondi comme ça tokolo baso tobika ya biso bolo Bechaka kitazona. Eza ba komona configurer ba basati so makasi. Makambo pesa préparation mais chant au pena to sala normalement pour na ndeko na biso basi to pesa moka toli to pe courage to pe maele to tika osama mobulu po biso pe mibali to mo banga mobulu malade comme belé yango pena to yembi nzembo oyo. Merci na bonne place pour aller. La bonne journée à bien. Desanga, desanga, desanga. Daliwana à suivre. Merci vraiment à Moutinos, toujours à London. Partout sur une référence à bien.